Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Nini bato mosusu bayaka balingi bakomisa bapatron mibali na bango bazali na kati ya miziki. Mais oui, toza na bato baloba, mosusu alobi akekosa meme patron ke nabota na ye mwana. Oui, toyokaka ndeti lelo oyo bato balobaka yango tutu lelo yo moko biso nyonso tu toyebi. Bato mosusu balobaka, "Fifi abotana Kofi, oh, Yuyu abotana, Yuyu Tivundu abotana Kofi." Ok, soko otuninga question nani abotana Kofi, na biso nyonso abotana patron aza te. Ancien, ancien patron na biso aza te. Na série na biso, na série na biso, danseuse moko te oyo akoya koyebi soki nabota na patron na biso. Ngai Yuyu Chivundu, naboti na Kofi Olomide, nazalaki sous danseuse na ye te. Natiki kobina na 2000, nazongi Poto na 2004, naboti mwana na ngai na 2004. Naboti mwana na ngai lelo oyo aza na 15 ans lelo oyo. Donc nabotaki na Kofi Olomide pas étant sa danseuse, nabotaki na Kofi Olomide étant madame tout le monde. Oui, j'assume mes paroles, nakobanga mutu te, nakobanga Nzambe na ngai. Nakomaki madame tout le monde, nakendaki kosala bavie na ngai, nasalaki makambo na ngai. Lelo oyo papa wana soki azali mabe ya ado, papa wana soki azali mabe, Kofi Olomide soki azali mabe, soki azalaki diable oyo lelo oyo bazebola, bazodiabolize lelo oyo, ngai Yuyu Chivundu nalinga nasala shita nsima te. E ngai Yuyu Chivundu nalinga nazongela Kofi Olomide te. 5 ans après natiki danse, nake kobota na ye te. Cela veut tout dire. Amour na ezalaki tellement élégant. Papa boboto, ayebi kovalorize mwasi, ayebi kolinga mwasi. Yango nabeta shita nsima, nasenga papa tobota, andima mpe tobota. J'assume mes paroles. Voilà, totomona ndeko na biso ya danseuse, grande sœur na biso na nkombo ya mama Yuyu, eh? Yuyu, mama Yuyu koréagir ndeni na bapropos na ye alobi. Ça fait mal au cœur parce que bamosusu baoloba, bamosusu bowangana yango kote. Peut-être papa alobi ke aza papa mwana, soit disant ke aza papa mwana. Biso toyebi bana ya patron presque oyo toyebi babwakaka, oyo toyebi bayembaka. Presque nga na surpris alobaki aza mwana, babota na ye. Naso bino bokenda na bino mosala, boza kaka bokenda po toza bino bajo te. Babala bino, osa foyer na bino, bona na bino kaka bokanga ti botie bino se boboti mpe mwana mwa mpe lokumu oloba aza papa mwana. Nga tobota depuis 2004, c'est malheureux ya ma trop. Première danseuse ya quartier, c'est Rosette Kamona, une des premières danseuses, première danseuse, première danseuse orchestre, première danseuse eza ye Rosette Kamona. Je te salue. Ayebi nzela koleka moto tu ayesi. Eh, patron orchestre moko aloba yango bisolo mabe, solo mabe eyebani mokili mobimba, bato balingaka yango kaka te. Comprendre, tobatika tokoloba te kaka ke motu nyonso so avandi ne kaka alotikaka moko bu akotisa. Peut-être patron orchestre na makambo nakota na fondi non, eza oyo ezala na mitema ya bato, bapasi oyo bamona, bachoc oyo bazalaka nango, yango babimisaka. Oyebi ke vie na biso badanseuse mingi, orchestre wana ebele, kitana ebele, so otali olandi Nzambe te, bavie na biso toujours ezalaka mabe. Tozwa mibala malonga te. Oyo na bano eza vrai, oyo na oloba ngo mpana tozwa mibala malonga te, tozalaka na chance te. Vie na biso ezalaka toujours ka bongo, comprendre, parce que kuna babebisaka bavie ya bato. Na orchestre wana biso tozalaki bingo, tofibete azalaka eza orchestre moke. So ye obima vraiment, Joel obima vraiment ke nde oyaki te. Biso oyaka lokola tododaki, tododi, tomoni e toleki, comprendre, tomoni ke mpo nga azala avant ke mosusu mama biso apriele nga, mare na biso apriele nga, so apriele nga na ye place na patron na otianga mal à l'aise parce que naye na esprit na eloko moko ekati na nga. Patron orchestre yango ti fallait pas déjà parce mikandi mokonzi Nzambe ekanda yebi. Eshuti azoloba, azolela taka eshushu ake tipa patron kosenga mbongo ti place azala kuna, abo recevoir ye abi chanteuse naza likolo moye asolani aza ti eza ti azongi mbongo ya transport, asengi ebebisi apesaka ata mbongo ya transport wana likolo pasi ota ata mawa te ke te oyo mosapi moko esokola elongi te. Aparticipa mpe na mosala na nga, agangisaka mpe bato, akotisaka mpe mbongo. Na récompense ata moke. Taka tima boyebisa pesa ata mbongo ya transport, boyebisa pesa na vandi ya mbongo eza te. Frère mata likolo. Eza sike na opesa te. Ba vérité, ba vérité. Voilà, bonjour, bonsoir, la Nabiso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda Lekechu. Autrement dit, les mannequins de Kinshasa, Mopanzi Sango ya solo, oya kosala toujours musala, oya kosala toujours makambo. L'autre toujours en actualité, to kosala toujours musala na biso bi Kevin Epanda na bino yeyo, o ba maman ba surtout ba maman ba linganga mingi. Ezanga yo le roi de l'internet Kevin Epanda na sala ka musala. Non, Fivette Mayamba. L'autre sala affaire makambo ezoleka na YouTube, mambo ecircule, ebouge internet, oyo baémission badanseuse baya kotomboka, baya kolobaka kaka wana. Apesi mbote mingi na vie na ngai si ya Molex Aigle Noir ya motema ana la patron na vie na ngai, azala azala mpe akozalaka kaka si ya Molex ezobila bi chichi chibola chibolaski ya Willi Musheni etolomo. Toza lelo na Fivette Mayamba. Fivette, tokosolola toujours makambo ya bino ya ex boss na bino oyo eningisi monde entier, oyo likambo yango esilaka te, toyebi te kosilaka mokolo nini. Toujours bato baya kolobaka kaka likambo na nkombo na ye, badanseuse, bamusicien, aozwa kaka bandonga bandonga. Tomonaki dernièrement awa, Fivette, otosala émission moko boye na ex danseuse na bino ya vie na biso, ex patron na bino, kombo ezalaki so nani? Shumbayo. Shumbayo. Kosike biso nini yango oyo ekomi nano Shumbayo? Shumbayo azwaki accident avant ba décembre. Nga mpe namoni ekala boss nanga mpe atalaka aya star, alekani émission, alobi ke Shumbayo akoti ndako, asalaki accident, moto akoyede aza te, fo batya ye libende. Donc c'est vraiment loke parce que aza siramo tokutani na orchestre oyo tozalaki, azalaki bien na biso, ayambaki biso, tala bachorégraphie mosusu ye mpe motu apesaka biso. Donc tozalaki vraiment bien na ye. Donc komona ye na mpasi na mitema na biso, baoso tozalaka nango lokola bapatron ya biso baa nango belem na micho, ata na Ngaliema, ata place moko po okoma sur le lieu place ya ye azalaki. Donc ça fait mal au cœur. Alobaki mpe oyo ezalaki na motema na ye nyonso, abombaki nyonso, abombaki eloko te. J'espère que eyeleka na basite na biso, epa jaide ezoleka, epa nanga mpe na site nanga eyeleka. Donc yango wana quoi, aza kaka na mambo aloba, alobaki. Koloba nini esala bino te, esala bino mpasi te komonake aza ex boss na ex patron na bino, toujours baproblème, badanseuse bazolelaka na nkombo na ye, mambo elobaka na nkombo tant que yo, pourquoi pas olingai ete likambo wana ekela amiable ke bolekisa wana baréseaux sociaux? Ben oui, faut olekisa ti, faut olekisa. Patron orchestre moko aloba yango bisolo mabe, solo mabe eyebani mokili mobimba, bato balingaka yango kaka te. Comprendre, tokoloba te kaka ke motu nyonso so avandi ne kaka aloti kaka mwa bu nakotisa peut-être patron orchestre na makambo nakota na fonde. Non, eza oyo ezala na mitema ya bato, bapasi oyo bamona, bachoc oyo bazalaka nango, yango babimisaka. Oyebi ke vie na biso badanseuse mingi, orchestre wana ebele ketana ebele, so otali olandi Nzambe te, bavie na biso toujours ezalaka mabe. Tozwa mibala malonga te, oyo na bano eza vrai, oyo na oloba ngo mpana, tozwa mibala malonga te, tozalaka na chance te, vie na biso ezalaka toujours ka bongo. Comprendre, parce que kuna babebisaka bavie ya bato. Na orchestre wana biso tozalaki, okimbi to Fivete azalaka, eza orchestre moke, so ye obima vraiment, Joel obima vraiment ke nde oyaki te. Biso tellement betoile ezalaka, Nzambe mpe akati na biso, totie liboso makambo nyonso. Omonike Fivete amonanaka, Fivete na jo na ye, Fivete na pale na Fivete aza stable par rapport ya nkombo ya Nzambe. Mais ebele lelo so baoloba lelo, bayebi oyo pourquoi baloba, mitema na bango bayebi nini oyo bamonaka na nini oyo bamona. Avant toza na mambo ya shuna, yebisa biso nanu eloko ndenge vraiment oyo bino badanseuse bolela kaka ti elo mpasi nini, eloko eloko nini ya mabe yango semasi nango ezalaka na epa ex boss na bino, epa ex patron na bino. Soki na bato bakotala mpe, Fivete aloba nanu mpasi nini yango, douleur nini botikala yango, choc nini ya mabe yango omonaka fale mpa nazala nini, loba nanu. Nga kutu nakoloba ronde parce que nga asali mpena temps vraiment na orchestre wana te. Bayo bazwi temps na orchestre wana, basavoure temps ya orchestre wana, kokeba po to kosala nini, bayebi bango nde bakozala mieux placé bapesa baréponse. Po biso yaka lokola tododaki, tododi, tomoni e toleki comprendre, tomoni kesi mpo nga aza avant ke mosusu mama biso apuyeli nga, mare na sofa apuyeli nga, so apuyeli nga na ye place na patron na otianga mal à l'aise parce que naye na expérience eloko moko ekati na nga patron orchestre yango ti. So avoya répétition, osambela ya mama bino ye. Tala nakoma kokima maso maso abi yaya za nasambelela o te po kende masoka maso koti na chambre ngai akimi. Ignorance, comprendre, baye shushu baya bato bavandi na orchestre wana temps molai, ata da akota depuis 98. 98 nga kuna naboti te, lelo Kevin na nga aza 16 ans, naboti na 2003, parce que banda 98 biso kosolo babinaka te, enfin. Mais lelo so omoni vie ya Shushu, olela, olela. Ya wana alobaka makambo te, alobaka te. Ata opesi ye micro, aloba. So ya moke ya navandaki même na mama bango, alobi parce que ntango mama bango abi mwana na nga lelo atula mpona mosala asalaki, soki abinaki na ye na orchestre wana te, mela biso lelo aza na libala na ye, ana nini, aosunganga nkombo ekenda mabe. Nga navanda na motu moko, ayebisa ngai, tovandi na bato, ayebisa ngai bi e ngai akobima danse d'orchestre wana te, nakobima na ye te. E moto abima na vie na bango, abebisaka bango na mibali. Mais ngai mona avandi wana, ça fait mal au cœur. Ona bango cœur ouverte, comprendre na bango, naofungola motema na mobimba, naloba ngo. Biso le toyaka, toyebaka, toye mosala, toyebi mambo elekaka na kati te. Le toye, tomoni peut-être na baart mosusu nde toyomona, fallait pas, mais c'est déjà passé. Nzambe ekandi mokonzi, Nzambe ekanda, ayebi. Ya Shuti azoloba, azolela taka. Ye Shushu ake tipa patron na kosenga mbongo ti place azalaka kuna, aboyi recevoir ye. Abi chanteuse naza likolo, moyen asola na aza te, eza te. Azongi mbongo ya transport, asengi ebebisi, apesaka ata mbongo ya transport wana likolo. Pasi ota ata mawa te ke te, mpo mosapi moko esokolo elongi te. Aparticipa mpe na mosala na nga, agangisaka mpe bato, akotisaka mpe mbongo na récompense ata moke. Taka ntima boyebisa, apesaka ata mbongo ya transport, boyebisa mpesi navandi na mbongo eza te, fona mata likolo eyasi ke na opesa te, mawa te. Yayaki ntina mpasi fan moko nde tema ayebani trop na entrée ya kote wana nde fana na yo omonaki a susu nini ya bino. Ah, en tout cas mpena moto na bino boye atidi dolar, apesa biso express ke ndako. Lelo avandi na ndako, fatia libende na likolo. Tout ça demande d'argent, bongo eza te. Aza orpheline de père, papa bango azalaki soda, mama bango elle travaille même pas, aza toujours na ndako, ayada mokolo bomoni na bémission. Donc baosenga baaide na bato tout oyo bayebi ye, basunga ye na bamasani tout. So lelo akimaka na ye ta perdre na poto, atikalaka na ye. Mais lelo aza vie oyo te. Mama bango abi baninga na bino bakima, lelo bakomosunga mama ya bango. Ta mpasi opesinga fete mosala wana efuta ye, opesi bajeep, opesi banini, bakompense ye na rien. Opesi badanseuse mosusu oyo baya nsima na ye, mais oyo ye apesa badisque d'or na album abina, bakompense ye te. Là, c'est pas bien. Mpo ani mokili bete emelaka moto moko? Est ce que soki osali no likambo te, bakoselo likambo? Non, bakoselo te. Seke oyebi oza coupable na likambo oyo ezotangama minoko ya bato. Kasi moto amema na poto, moto bakisa mama minene, oyo famille aparticipa na rien, acontribua na rien, mini mbongo abiye ni visa aya so afinga ye. Lokola mobali mwasi alinga faveur na vie na décevoir ye, même na bimi na camarade na ye. Lokola avandi boye, jo mwasi nga faveur nga amemi yo na poto, ata alingi ye te na faveur oyo asali nga, nakomisaka moko ezala makasi mpo nakosala ele mabe te, parce que asali mabe, maloba oloba ezongela nga. Nyonso osala efutamaka. A lelo mwana lokuta te, nyonso oloba eza vérité. Lelo lokuta eza te, moto akosela moto likambo aza te. Voilà, nyonso bazoloba eza vérité na ex boss na bino, ex patron na bino. Lo tomoni internet ebouge, badanseuse oyo aza libanda ya mboka balobilobi ebele. Maintenant olinga Fredi Nsoki oyo banase biso image ya danseuse na bino oyo abenge non ya bano na Shushuna, oyo asali audio, as'adresse na Yuyu, Yuyu, Yuyu oyo as'adresse na Rosette. Tolanda e tozonga juste après. Toza na émission na biso ya vérité check. Eh, eh, ba vérité, ba vérité. Ngai Yuyu Chivundu, naboti na Kofi Olomide, nazalaki sous danseuse na ye te. Natiki kobina na 2000, nazongi poto na 2004, naboti mwana na ngai. Na 2004 naboti mwana na ngai, lelo oyo aza na 15 ans lelo oyo. Donc nabotaki na Kofi Olomide pas étant sa danseuse, nabotaki na Kofi Olomide étant madame tout le monde. Oui, j'assume mes paroles. Nakobanga mutu te, nakobanga Nzambe na ngai. Nakomaki madame tout le monde, nakendaki kosala bavie na ngai, nasalaki makambo na ngai. Lelo oyo papa wana soki azali mabe ya ado, papa wana soki azali mabe, Kofi Olomide soki azali mabe, soki azalaki diable oyo lelo oyo bazebola, bazodiabolize lelo oyo, ngai Yuyu Chivundu nalinga nasala shita nsima te. E ngai Yuyu Chivundu nalinga nazongela Kofi Olomide te. 5 ans après natiki danse, nake kobota na ye te. Cela veut tout dire. Amour na ezalaki tellement élégant. Papa boboto ayebi kovalorize mwasi, ayebi kolinga mwasi. Yango nabeta shita nsima, nasenga papa tobota, andima mpe tobota. J'assume mes paroles. Que Dieu vous bénisse, que Dieu nous bénisse, que Dieu bénisse le Congo. Merci. Eh, eh, ba vérité, ba vérité. Voilà, totomona ndeko na biso ya danseuse grande sœur na biso na kombo ya mama Yuyu, eh? Yuyu, mama Yuyu koréagir ndeni na bapropos na ye alobi. Ça fait mal au cœur parce que bamosusu baoloba, bamosusu boowangana. Yango kote peut-être po alobi ke aza papa mwana, soit disant ke aza papa mwana. Biso toyebi bana ya patron na presque oyo toyebi babwakaka, oyo toyebi bayembaka. Neti nga na surpris alobaki aza mwana abota na ye. Na soki bino bokenda na bino mosala na boza bokaka na bokenda poto, aza bino bajo te, babala bino osa foyer na bino bona na bino kaka boko na ti botie bino zembo boboti mpe mwana bomona mpe lokumu oloba aza papa mwana nga tobota depuis 2004. C'est malheureux ya matro. Première danseuse ya quartier, c'est Réseau de Kamono. Une première danseuse, première danseuse, première danseuse orchestre wana, première danseuse eza ye Rosette Kamono. Je te salue. Ayebi nzela koleka motu tu aye nsima. Nakozela tolanda no mpe likambo ya Rosette, ya ma Rosette, e tozonga juste après. Check. Eh, eh, ba vérité, ba vérité. Nini bato mosusu bayaka balingi bakomisa bapatron mibali na bango bazali na kati ya musique. Ben oui, toza na bato baloba ba, mosusu alobi ake kosa même patron ke nabota na ye mwana. Toyokaka ndeti lelo oyo bato balobaka yango tout le temps, yo moko biso nyonso tout toyebi bato mosusu balobaka eh, Fifi abota na Kofi, oh, Yuyu abota na Yuyu Chivundu abota na Kofi. Ok, soko otuni nga question nani abota na Kofi na biso nyonso tu, moto abota na Kofi aza te, moto abota na patron aza te, ancien patron, ancien patron na biso aza te. Na série na biso, na série na biso danseuse moko te oyo akoya koyebi biso ke na bota na patron na biso ya kala aza te. Eh, eh, ba vérité, ba vérité. Touti kolanda ma Rosette wana koloba. Omoi makambo alobi te, alobi ke bakenda poto bamona ye Fifi na zemi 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 zemi, batuni ya nani na bio ya patron orchestre na bango. Mais biso toyebi bato babambi, toyebi ke Fifi abota na patron na ex patron na biso. Biso to babangi toyebi ke aboti. Naza surpris na ki pa Rosette. Rosette confirmant parce que ayebi, ayebi makambo yango, ocomprendre, ayebi nzoka nde biso tabula ya Fifi, nzoka nde abotani na Yuyu. Omeme Yuyu abe abotani ete akosela eze eya ya Rosette, pardon, abe abotani ete akosela eze. Vérité motema moto ayebi, moto ayebi mokolo mwana eza mama. Tozonga na Yuyu nanu, ezalaki nde likambo ye alobi wana ke nde nani talaka aoloba akosela ye abia mobali ana force de frappe. Père de famille aza mwasi na ye, toi tu dis qu'aza force de frappe, force de frappe wana yango bino olingi okende obota na ye, bo bénéficier na nini? Po yebi ta un jour lelo lobi to obimisa no kaka mabeni kaka na TV, bato baotala ozo mpe kaka caméra micro singa oloba mpe kaka okrachele mpe kaka comprendre, okrachele kaka ya lokola obimi na mobali lelo, obimi na mobali abima na ekala kandi obimi na ekala nga mpe nabimi lelo ya mpe kaka nabimi na ye oyo omona yango nga mpe kaka namona nzoto oyo omona yango nga mpe kaka namonaki. Kala na sika ezalaka nango ntina bafere comprendre la ye kamona oloba ayebi pourquoi azoloba. Aza danseuse, aza danseuse ya liboso ya orchestre wana, ayebi tout, ayebi bo défendre pas misu bazoloba, misu bao défendre, ba misu baloba, misu bao défendre. C'est quoi ça? Peut-être défendre ye mpo père alifana nango ouais, mais rose abiki aza papa mwana tokosela ezemi. Mais toza bafoto ezolakisa wana bakokana na vina ex patron na bino. Bona ye bota mwana peut-être ba bandeko te bakokani mpe na motentele oyebi yango te ezalaka nango mpe mposo abakisa ye mo eloko likolo oza nango na bao na pani ya abakisa kaka ekobima nango mpe ndenge moko ti botika kokaka bino okenda poto oza bajo te ti lelo aza mobala bato oyebi mpasi opesaka mwasi te mama bana mpo nga mpenza na poto nayebi te alongwa nanga kuna kalo nakenda poto nayela nanga ex patron nanga difode mikate batianga zemi nabotani mwana. Eh, bino badala bazodobe na bino kaka bokenda bino badobaka bino kaka bokenda bino badobaka bino kaka bafai na boeskize nga mpona okida akanda bokenda bino badobaka na bino kaka okeki no bayeba dobe yo kaka bongo vraiment. Omona tika ta sandali nalobaka bokoselaki makambo po babiloko ba miso bawangana miso baloba miso miso bawangana c'est ça. Ayebi aza na nini abaki eloko eloko olobaki aza na likambo force de frappe nalobaka na TV papa mwana c'est normal papa mwana akotela papa mwana ye. Mais ntango ye abiki babota ye papa ye papa ngo andima te ye papa ngo papa ngo na émission confirmaki abota na ye nayebi nanga te mi oza poso akumisa papa ngo makasi bondeni. Mona ex baso aboka ba bana ye ba bana na ye. Ba bana boya yo comment ezala peut-être toyebi kombo te aboka ngo na ndenge systématique. C'est ça Rosette, moi je te salue hein. Donc euh, nga na olanda oyo oloba po oyo nde fonto pasola nzela biso ba FM tolanda. Nga na sima. Oyo pa moni ka guerrière biso ta français te biso so ba mudansa ba zebola wana nde bolobi. Omoni le si oleki na émission lobi na nga na azonga. Na ya na répondre. Na za na yo. Tika merde na chuchu mbaya mona pasi ti. Muninga so bino boza ta kokima ta na bapoto. Boye. Asali mosala ti na suka ba bonde pe na chuchu pe ngo kimanga. Donc vraiment. Oh bon, te nga na kimo te patron na za na. Ya ti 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 ya ye. Asakani na ye. Ye met chega za na na ta met chega na ngona ke che micro ya. Oh bon. Rita dembo wana ba tanga no baza. Soso lola aza na pasi ayo senga bashaki bebe tokete na repose en paix. Ana pasi ayo senga osunga. Osunga te. Bino beta babo po wana poto bozwa salaire bolia mbongo bana. Oshina mibala bato. Bo baninga ba souffrir. Est-ce que ngota muta nzala? Ana poto ana bana pourquoi leki alobi? Non. Otika kosa bato pam pam. Mwana sa tungi na papa mwana muto kotele o défendre. Na ndeni. Omote kaka muto défendre po na ba jama pa loba. Ye moko moto odefendre ezaka yo moko na nani lisusu sopi yo oyo mosusu miss lolo miss lolo na ye ah, na miss lolo na orchestre miss lolo miss lolo te hmm. na makambo oyo nyonso ah, ya miss yolo miss yolo miss yolo biso eh, miss lolo mwa 69 hmm. aboti nga na age ya 16 ans aboti abota na bien koyosa abi abota te totali émission na yo ti abi abota na ye te Abi abota na ye te. Nga nayebi fe nga nayebi ke papa mwana na yoka lisolo na kala. Aza monsieur Blaise Bula. Vieux Willy Star aza munene boye ba longs. Abota wana nani? Na monsieur Blaise Bula. Ye na ye Miss Lo. Ouais. Nga yoka ngo yo na banda na yoka lisolo na banda. Bon, so bachaka ex patron na bino. Nga na oyeba ndeni ba seri na bango. Oyo ayebisi te osabi awangana. Nga azika loba kozeta lobaki. Abila ayebisi patron na bango ke zema wana eza ye patron awangani yango abeyebi yango te. Tango ezali na mwa bebe na ye mo pembeni. Comprendre? Awa bakoto ya patron baza na mwa bebe na mwa banda kala ba bebe. Awa mwa bebe ni mo ya systématique. Mais c'est obligé kaka fallait kaka ma Rosette aleka na TV aloba makambo wana kapa lamusa so ba dossier oyo ezalaki nango dia. Ya première danseuse ala première danseuse ya excusez-moi première ya première danseuse ya S patron na ya S na biso. Ya danseuse ya liboso ya quartier latin ye ndafungola nzela. Ya lokola mwasi ya liboso. Ya papa Mobutu maman Antoinette. Ye toyebi maman nyonso Mobutu ata maman Bobi na derrière. Ye toyebi tout. Comprendre? Ye wana ndako nga na ye lelo yo ozalaka déjà moto olakisa nga te kosimba kuna te. Te kosala kuna te ata obeti tolo mais nga na leke wana. Donc c'est ça quoi. Eza na génération na bino na temps na bino oyebi ba bato bazalaki kobima na ex patron na bino pe babotana. Non non. Biso maman na temps ex na temps biso ezalaki te. Biso te. Biso ntango bino bokomaka bokomaka basi ya président na bino. Bongo na nzo loba ngo. Ti nyonso baloba bato ba comprendre te ke bato ba déclarer ba droit moko boye oyo basala na mitema na bango fa pe basala. Sikoyo bosalaka yango mpo na nini? Osala mpo nini bozala ba orchestre nyonso. Bo leader mosusu babota ba danseuse na ba orchestre ndeni se bango nyonso basala yango eza lokolo na bango eza entreprise ya jeune na bango bazwa. Mais mpo ya nini oboyaka te Yvette kobima mpe na Oboya oboya tikanga koleka tshou oboya tika. Tobi lelo ba vie ya bato ebele ebebi, ba vie na bino lelo mona peut-être mosusu osimba te. Te yo ya moto na tozalaka na yo, oyebi nga nde na vivant. Pe nayebi ba misusu. Ebele ya misusu omona bango na nzela omona bango te. Yo nayebisa bango conseil bokeluka Nzambe. Esali bijou anapata apatacation. Donc anapata de moi mwasi mbinga. Biso ba mbote ebele. Oyo alingi vie na ye ezala delivre, vie na ye ezala bien akeluka Nzambe. Asambela. Comprendre? Osambela po ozala bien. Po okozala pe mobali mosusu aye na bolingo ya solo mais tellement Nzambe aya kati na yo to eleka na esprit moko derrière eza diabolique. Donc eya kati na yo ezobenga ezo chasser biloko ya bien. Parce que faut saisir opportunité makambo na yo osimba bonheur Nzambe aloba kati na yo. Faut oluka Nzambe ya profondeur osambela ose retrouver. Ebele naluka bango na nzela namonaka bango te. Mais nga Fivette naza Jael Chwaza. Jeanne Osonga masta na nga lelo aza Paris Valérie Luta na mobali na ye. Comprendre? Micheline États-Unis lelo aza na, na, na Kenya, Mina Gonzi la belle lelo aza na Dubaï. Moko nde singa ebendi ye banda akeda ya Dubaï Kenya ebendi ezongisi lisusu wa ezongisi ye mpo na basaleli ye bien te azongi lisusu. Eh, abeta mpe tolo yo tazoma tikala ye moko non. Tu comprends? C'est ça. Rachel Lingo baza na moto aluka vine ebele so omoni aso ata mobali moko eli avance omoni na balo tellement kotula eleki trop oya mbango ata mobali akosi parce que mwasi abongi kaka na mobali elebe mobali yango aya découvrir eh, tula mwisi ya zaza le pauvre ilondo lelo baza na bangola bakusi de poulet mpe aza na jona lelo aza na luanda donc c'est ça soki na mambo nyonso nde batraitaka ye aviola bato mambo nyonso se eza nango eloko soki eza ya makasi eza ya volonté na tobenga yango eza ya viol eloko nyonso osala eza volonté na tosala yango na contre cœur c'est du viol moto afunda ye na poto moi je te connais pas nga abina na ye te époque na bango moi je danse pas kasi aza zoba peut-être motema na ye ayebi oyo amona oyo miso na ye emonana amona ti aloba akoma ti na baniveau ya kosala eloko moko boye eningisa monde c'est pas n'importe qui aloba asala yango parce que aza na mpasi moko na motema oyo eyebi ye moko yango monika abimisa yango monika aloba ocomprendre biso nde toza boye toza délivre na mambo ebele parce que moi je prie nga avant ntambo na banda journée na nga nzambe mpo natala nzambe liboso so nzambe te biso bafive toza ti biloko nini ya mpasi yo omona bana orchestre wana oke nobi ah ngai vivete so nayebaka elo ya mpasi kaka mpo na bina kuna fallait pas comprendre eh wapi eza naisa bamelomane na biso to baotala kongo liziba oyo balingaka la diva fa eloko ya mpasi kaka yango wana mais dieu est bon moto aza eloko ya nzambe kati na ye ata bitumba ndenge nini nzambe azalaka na nsima na ye nzambe azalaka na nsima na ye mpo nyonso eza koloba na tv te parce que ata olobi ya mosusu baondima ya mosusu baondima te mais eyebi kaka motema na biso to basusu makambo ebele ekomela fivete eza à cause ya orchestre oyo obinela orchestre obinela na baninga jalousie mal placée tu vois jalousie mal placée nga azala na rive droite par le prince de la roma je te sali nabina ni panzi ni moto nabina na masala nga bebe ritko nabina na jenny mutwale nabina na celeste besoi nabina na couche de poulet nabina na karine nabina na rachel nabina ngo badanse ebele namona nanga problème moko te tata mpo ezalaki orchestre ya moke mais na nsima nango lere na ye orchestre oyo namoni mpena ke wi fivete akota so robe droite te ke alati mpe atiki mpende makolo wana minene libanda po moto to alinga atira attention na makolo nini esala fiyo na makolo nakota mpe libuta na nga sport normal nakangi nanga mpe nakoma oblige ya otya kola tu vois donc ça fait mal au cœur mibali mosusu bakolonga mpe bilamba devant ye boye atali ah bacicatrice boye nti mpezaka explication amonaka afimi ya badega biso biso nabombaki na bina te mpo na nkombo wana nalingaka nanga te nabetaka nanga tolo nango te nasalelaka nango fete nasalelaka nango minene te nabombaka nanga mpe nazalaki danseuse te mpona te nakokotela ta kesa masi mabele elisi kesa moko boye oyo eyebani nango te oyo ekenda na ndenge moko ya mabe te mpo soki ezalaki na réputation ya bien mais leader wana na réputation bien biso tozalaki nabetaka tolo ta réputation ekenda na façon ba ndenge moko boye obeta tolo ndeni neti ya youtube nde obeta tolo natali mpena ya obeti tolo papa mwana depuis 2004 feki tobombano yaya oza poto bajo eza ebele ozala kitoko na misu na bajo baza ebele ete mibali tolo mobali ya bato aza mwasi na bana nayemba bana nayemba mwasi na ntongo midi poko yo kutu mona mobeti tolo esopi surtout makasi Voilà, merci. Tout comme déjà na souka émission na biso, na émission na biso vérité. Ozwaki mpe Fivette poto sola makambo kaka ke oyo eningisi ba danseuse ba koloba kaka koloba kaka malgré abi ayebi ni vraiment profondeur ya masolo yango te parce que abi na ba génération na bango te mais na bomwana azali koyoka yoka makambo nyonso balandi yo na misusu kodresse nini na bo ex boss na bino. Message ezaka na bato balanda biso fo boyokaka trop biso. Boyokaka trop biso parce que biso toyoti na boîte toyebi. Yana moto mosusu aza ne sentimental. Ayebi mabe ebele mais tellement aza moto ya sentiment akocouvrir wana ba sens moko boye. Mais moto soki oloba oyo ezoloba azobima na motema na ye parce que ayebi. Biso tovivaka ba vie mosusu bino boyeba yango te. Donc atiaka Nzambe so Nzambe te mais mawa. On comprend. Ba vie mosusu, Nzambe kaka nde liboso, Nzambe kaka nde fin. Ye nde kaka moto ayebi kaka kozala na biso, ye nde kaka moto ayebi kobomba biso, ye nde kaka moto aprotéger biso. Donc c'est ça quoi. Yango wana. Mais message mpona boss, quel boss? Nana message te. Message ezalaka kaka asungaka bato. Po lisungi eza eloko Nzambe kutu ntaka Yesu kusu Nzambe mwana Nzambe bakoya masumu na biso nyonso. Ayesaka pa tikanga likufa mpona bango. Lelo so kanda Nzambe ekiteya mpona Yesu. Taka biso tosalaka mabe, mais soki osengi bolimbi, Nzambe alimbisa biso. Po ata moto yango asala mabe na poste, okosunga ye te ata ya moke kaka, comprendre? Donc biso so nyonso bapassager na se na moi oyo, moto atika éternellement aza te. Tolengelaka aloke wapi suka na biso eza wapi, parce que un jour Nzambe aoyaka, azonga na mokili kozaba oyo ayebi oyo oke wapi. Enfer eza, lola mpe eza. Oyo tosala a yango efutama. Oyo eza lokola video la mpenza, tovanda bayoka mpenza na jugement mpenza. Batimoni oyo oza kosala nini? Parce mabe eleki, oke wapi? Biso na paradis, oke na enfer. Donc tomilingelaka parce que le temps est mauvais. Tozalaka bato oyo tolingaka bato. So osala mabe, continue na osala mabe. Soki osala mabe, continue na osala bolamu, mais mabe suka yango mpe ezalaka mabe. Donc bacourage ebele na ye. Rosette Kamono, je te salue, ma grande sœur chérie. Courage ebele na yo, na idole na ngai nalingaka to yazi na bilao motema nolanda mitu ye alingaki fort mpo akota aloba alobaka to te. Donc ase respectaki na poto, aza mobali na ye, aza bandi babuta ezi na idole na nga, tai na nga, façon na nga so na kati so na tie teinture ye mobimba. Donc ye nde idole na nga. Je te salue, BBC automatique, ma danseuse tout, bijou anapata. Attends aussi hein, nani bozo ebeya nano badiama AC Milan, badanseuse tout ya Quartier Latin oyo ya kala, oyo bayebi kosolola, oyo baza mpenza ke conscient ke bisika towuta yango te. Donc oyo baza bato, oyo banyama te. Donc c'est ça. Na mbote na bino tuna bamasa na nga tu Jeanne Mosonga soda ye kutu nde na oyebi tala émission na ye ti oyebi abetaka na Ngola oyo babloka yango ah Paris ayebisa eza leke ti tosala na en direct oyo na oloba eza somo. Nakoka Jeanne Mosonga ayebi moto akoza matata awa démentir yango parce eza bambote ebele. Mwana motetela mo mbote ya Valérie Luto Makope motema ange de préfecture afalon wifi Valigo petit tiaka anyandeko ya Beni Muzika ye azalaka danseuse ya vie na biso du Cap ane na poto. Rachel Lingo Michel na États-Unis, Mina Gondi, Tania Djoubek, Pavodi Lendo Achuchumba, le Parc des Princes. Karine Mokonzi la baronne, Cynthia Badol plus que Star Afi Laurent Gel Chou. À toi aussi hein, Kevin Panda, le roi, le roi de l'internet, Kevin Panda. Merci. Merci la Vivette Mayamba, bibo s'abonner tout makasi toza a na Congo Liziba TV. Yala ya na nalingaki mingi tika ntoma 5 personnes. Nga naotikela yo obwaka wana nabwaki bato na nga. Namoni Chichi Chibola Chibola ski babi ya Miriam Mokonzi ya Arlette Dikese, Karine Mokonzi la baronne, napesi yo mbote. Bimasa na ngai babi vie na ngai Valimbal na Istanbul, napesi yo mbote. Babi Siya Mulex Aigle Noir motema Ana la patrona Siya ya Mulex soko omoni Siya, omoni Ana, omoni bango maboko na bango ya bambongo. Siya Mulex Aigle Noir motema Ana la patrona bazwi wapi e ya Willi Mosheni etolo moboso aza ingrat te, oyo azalaka na bapetits bazala na succès, bazala nango te, bazwa bazwa te, vi asala toujours na bango. Willi Mosheni etolomo, merci na yo Fivette Mayamba. Nayebi keke émission ekoluka problème, ekobouger. Tolingi Kabongo Kasongo, mon joueur préféré. Il est tellement mignon, il est fantastique. Non, mignon garçon Kabongo, non, tu m'excites. Non, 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 je te laisse. E na nsima kama ezalaki bongo Fredi Nsoki ya bafredi oyo azalaka partenaire na ngai na Congo Liziba TV. Et merci na yo boss, ozopesa nga toujours confiance na Congo Liziba TV oyo nasala toujours mosala ekosala nga toujours dans les bords, esala nga toujours bien. Et babi ba merci vraiment na chaîne mpe Fivette asalaka cours de grand 243 TV. Napesi mpe bambote baabonné, bosabonner kuna. Babi mpe Leke TV, la chaîne du moment. Fivette, natikeli yo micro, obwaka mpe bato ya yo mwa quelques personnes. Ah, ma grande sœur chérie depuis Liège ya Grâce Mo babi la japonaise na nga misu mike mwasi azala lokola azomona neti amona te. Donc à 34 Maes depuis Paris, ma copine Samantha Ferrari, hein, à Sandra aussi, je te salue. Donc mbote ebele na bato pia Sonia Sapo babi Japon toujours bazwi wapi babi Japon elamba na elamba mama Yoji Sonia Sapo mwasi ya pembe. Ndeko ya bato ya Felix Sapo babi chinois na kati ya France ya Melanie Sapo nde Japon balobi susu japonais mosa mokuse elamba kende ezonga donc bayoji kuna nde ebetama na famille Sapo ya Magi Sapo donc bino tout nalela bino Jetrid Sapo la japonaise Zena Kabu ZK grande sœur chérie nalela fort oyo oleki na soda soda makasi yeyo ZK de moi Olivia hein donc euh, bambote ebele na Olivia Jeanne bambote ebele na na bato tout oyo bolingaka nga bosabone na site na biso oyo nga fivete nasalaka bozala wana bozape te bosala kaka nde ezalaka bosabone massivement ya grâce moi je te salue ma grande sœur chérie masala nga nikasi mayazi talaka yo kala te nayebi ke naza bafaire donc na bato tout oyo bolingaka nga bino tout Tokos. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.